Donc le mariage, il faut faire très attention. Lobi Nathalie Seki comment Abraham a engagé Moutouna ya Moussala, où il a payé sa confiance, où il a géré Abilo Oneyons. Mais là où il y a mariage, il y a en tout cas gérer les bossons ensemble, Zolobo Onochena c'est à mon pende nangai. O lapa que yo koko balela mwana nanga moi cité parmi basi ya mboko tofandi. Mais il faut rassurer ngai que oko kende kak na village na biso na famille na shore de onangai kuna nde oponela mwana nanga Isaac mwasi. Pourquoi ma précaution nyonso wana? Parce que mariage et je influence ma casse même dans la vie à mutu. Toujours soit un petit verset. Juge. Juge chapitre 14. Est-ce que beaucoup de télémas s'il vous plaît tout gagner ça? Juge chapitre 14e. Tu vas dire le premier verset. Ndékonyo soit téléma pour battre la Bible, c'est obligatoire. Dans la Bible, papa. Juge chapitre 14e, à partir du premier verset, nous lisons au nom de Jésus de Nazareth. Samson descendit à Timna. Samson a quitté Namboka ya Timna. Et il y vit une femme parmi les filles des Philistins. Pe aye komona mwasi me avec mwana ya ba Philistin. Lorsqu'il fut remonté, Na tango azonge pa na bango, il le déclara à son père et à sa mère. Aye kobete na papa na ye na mama na ye lisolo ke na moni mwasi ona sepeli na ye na lingi na bana ye. Et dit: Pe alobi, j'ai vu à Timna une femme parmi les filles des Philistins. Namoni na mboka na Timna, namoni mwasi ya kitoko na lingi na bala, nazali mwana ba Philistin. Prenez-la maintenant pour ma femme. Bo balela ngai ye sikoyi pona mwasi na ngai. Son père et sa mère lui dirent: Papa na ye na mama na ye balobi na ye, n'y a-t-il point de femme parmi les filles de tes frères et dans tout notre peuple? Est-ce que yo moni basi te na mboka na biso mobimba na kati ya bande ona biso yo moni mwasi ya kobala te? Que tu ailles prendre une femme chez les Philistins, Okende kobala mwana na biso vraiment Samson. Okende kobala mwasi na mboka ba Philistin qui sont des incirconcis. ba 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 incirconcis vraiment. Et Samson dit à son père: Samson ayebisi papa na ye, prends-la pour moi, balela ngai ye car elle me plaît. na sepeli na ye. Son père et sa mère ne savaient pas que cela venait de l'Éternel. Tata na ye na mama na ye bayebaki teke likambo yango nzambe mutu abande kotindika ekende bongo. Car Samson cherchait une occasion de dispute de la part des Philistins. Po Samson abandeki koluka na nzela ya mwasi wana, occasion ezala babande kuswana na ba Philistin. En ce temps-là, Boko fanda nzambe pambulo papa. Amen. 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 Alléluia. Bible ezoloba que Samson akiti na mboka na Timna, kuna akekomona mwasi parmi basi ya bana ba Philistin. Elera ye papa na mama azoyebisa baboti na ye namoni mwasi na mboka ya ba Philistin bo balela ngai ye. Soko landi même na façon ya koloba, vous sentez une légèreté. Donc pour lui le mariage na sepeli na mwasi bo balela ngai ye. Ba principe mususu wana Samson aza unete o aza ya mboka nini
o mwasi yango etadam o eske totuna ata nzambe Samson aza kuna te elle me plaît nasepeli na ye légèreté wana na mariage lelo légèreté wana nde eza na atia bato. Il suffit mwana mwasi utana na mwana mobali na nzela alobi ke eza bagu na ngai esili akei mwana mobali amona mwana mwasi o nde o ngai nasepeli na ye esili. Bandeko soko landi mokili lelo oko comprendre pourquoi liwe ekomi mingi pe liwe plus ba jeune bazokufa olie mikolo bakufa. Actuellement ekomi rare omona koko ya nzete, ekomi rare omona koko oyo aza na minu na munoko te yaka koli lere biso tozokola toza na bakoko muno omopeza ana minu te pona nini akoli makasi ozokuta. Je me souviens toza na koko na biso moko il aimait beaucoup manger les mikebuka. Vous connaissez les mikebuka? Mais na munoko atelinu moko ezate osokoli oyo solingoli oyo ezaka makasi mikebuka ezaka makasi il faut mutu aza na minu ye alingika yango. Alors, pour ce qu'on trouver solution qu'elle fait, avec les sombeliers yango, banyiki yango na machine à foufou. Soit ba tuti na libo ekomi poussière. Ba lambi yango lokole mbika. Sukoyo suka kati foufou atie na muno. Anyingisa mbanga boya meli. Moya amache ezate lino ezana muno kote. Mukolo. Me bato abongo baza asuna mukilite. Omona okoma na ajoane ke mino esina mute kokoma mukolo siko eza pasi. Mais posez-vous la question, est-ce que Satan a changé? C'est le même diable wazobungisa bato nde waza akana. Mais pour mes années bato batiki ba principe ya vie, principe ya bato ko vivre boy bato bazana musute bato ya kala ozoyo kawana kelasa malonga te bato ya kalozo mona wana vraiment baza apenza na connaissance oyo bato baza nango lelo te mais baza strict na wetele ba principe à vie. Okomona même pona mutu abala il faut ba parents ne bazala sûr na famille bazo ende obala. Okomona même basiba moni mwasi basepeli na mwasi mais okomona babangi ko sonde même ba voisin ya famille ba mwasi famille wana baza andenge nini baza abantu amakelele baswanaka na quartier réputation na bango babunda kabitumba bon mwana mwasi wana mwana na bango ya mwasi ya mibale wana bomona ayendenge nini ndo ona babo tika bomeka te mwana mwasi wana komeka te afinga amama na bango. Ce qui est déjà signalé, c'est que bon est sili, ma béni autres. Ce que bilo on est athée, ce que principe est akamoko, azagitoko et sili. Bible donne que Samson a moni moisi, n'amboka ba Philistin. Mais ce qu'on l'a dit bien, ba Philistin na Israël. Babande bitumba depuis Israël abima na Kana abima na Egypte aya Kana ti lelo babunda aka ezali bafangi. D'ailleurs actuellement soko komi na Israël il est difficile au Kabola ba Palestiniens na ba juif pour baza mélanger. Baza mélanger surtout na bande de Gaza wana na Jérusalem baza mélanger iza ndaku ya muyuda ndaku ya baza bafangi sika moko babunda kabitumba na bango eza même prophétique baza ba ennemi. Samson akoti kuna akelinga mwana na bango na lingina bala yi lera komi quand même yebisi papa na mama bafangi si balibite yo ko bana kuna te biso d'abord na bango toza banguna
baza ba incirconcis babunjisa kabiso koma yo mwana na biso okende kobala mwana na bana réponse na ye bobalela ngaye elle me plaît et surtout kaza ipe mutu amakasi okoloba nini aye kobeta biso ya beta ka batu nyonso omone batu musu na vie tellement yo yebi nyonso yo ba conseiller ayo te yo yeba ka nyonso omone suki mutu ayebi nyonso botika ye asalo avinga salawa nde batika Samson abali deli abali mwasi abala ici ce n'est même pas encore de l'île abali mwasi abala ki na ndenge ye kwa butire ndenge kwa butire ti ba ye ko panza na so oyebite azongi lisusu ka na ba Philistin ndage obala de l'île oya ye olia ye ay okufa miso otoboka mais Bible ezoloba que l'air Samson a toujours poussé vers les Philistins. Bible dit que Dieu nous a donné l'occasion de oswan. Mais ce qu'on a dit, l'air Bible est que beaucoup qui combattent la base à bikolo mususute, to bana na bino ya basi babana mibali à bikolo mususute. Au contraire, vous renverserez leurs hôtels, vous détruirez leurs statues. Beaucoup bana bangote de peur que vaya poser un piège pour vous. C'est que la femme peut devenir un piège pour la vie d'un homme et l'homme peut devenir un piège pour la vie d'une femme. Piège. Donc à quoi on dirait moi du boulot moi comme timula ba finika. Un jour on na kati. C'est pourquoi nous parlons de la délivrance. On ne peut pas conserver la délivrance si on n'a pas réussi dans le domaine du mariage. Une personne qui a échoué dans le mariage, même la délivrance pour lui, elle n'est pas. Elle est difficile. C'est très compliqué. Délivrance, il faut d'abord payer même aux enfants de Kimiezan. Pour bomba yango. Kola pambola mutumoko. Mariage comme premier facteur. Je vais maintenant commencer à ouvrir les possibilités où il y a ça ake na nzela liban kindoki ese ezala eken ekota bana babeba bana bakota misala mulini bana bakoma bandoki premièrement est-ce que mutu mokozo landa landa bien simba bakambona zo ebisa yo soki papa to mubali etada manaye azana kindo ite mama mwasi obali na etada manaye azana kindo ite il est difficile pour bano bango baboti bakota kindo landa mateo nazoteo yo mubali oyebili kamute mwasi oyebili kamute bana na bino bakofanda na bana ya ndoki basakani bale ensemble bakoli ensemble suka ba odala bando ite pona nini na kokoma place wana biloko yo monaka ubia meme ndengo zo landa ngaya bozana mwana moko babebisa ye mwana na biso ya misato babebisa ye azolo ba makambo suka lali ba okuzwa ye na butu seke na bino mibale ezana mutupe soka za ndoki ya pumbo ate il a une semence dans son sang. Kola pambula mutumoko. Kola pambula mutumoko. Kola pambula mutumoko. Est-ce que mutumoko zolanda? Mutumoko zolanda? Il suffit seulement quand tu n'as pas parents, moko za na misala mulini. Soit cette sorcellerie, elle peut être opérationnelle ou c'est une sorcellerie passive. Parce qu'il y a la sorcellerie active. Ce que nous appelons la sorcellerie opérationnelle. Et il y a la sorcellerie passive. C'est ce que nous appelons la sémence de la sorcellerie. Je vais vous expliquer avec des détails.
Cette sorcellerie, elle peut être opérationnelle, active ou passive. Mais déjà, puisqu'il y a la sémence, bana automatiquement, bana la sémence. Et l'air bano bazo fan, bano bazo tamboul. Milliers de bazo fan, même dans l'école, même dans le quartier bazo sakan. Ce qui est dans mon toit, dans misala ya mulili, l'air bazo tana bano, à ko santé dans banamoko. Et azana facilité au pesa bano na kindok. Pour ne pas activer la sémence au yakuti na katina mwana. Nde afungulie, bafunguli mwana misu. Pour bafungula mwana misu, il faudrait bakuta eloko moko na katina ye. Ko fungule misu ni ko ba activer ce qui était dans l'enfant. Mais ce qui kakaboy, il n'y a pas une raison, il n'y a pas une raison valable. Oyo ndoki akokotisa mwana kindoki. Je vous jure, moi no ya kolia lipa ba mvuta e ko sele lokote. Pourquoi ndenga to fangi biso nyonso ezana muto otombola musapite que depuis ya kola tilelo alielo kwa mvuta na bando ite. Parce que to kolika biso nyonso na ba mapango bando to tangi na ba ko to vangi na bando avant to yeba nzambe. Mais nzamba sale grâce obimindo ite. Oui ou non? Azoni ma oui, yo bimando ite. Ozoma na baji. Azoba oui. Na lunga na olunga ote on. Na zoba na ba mususu yo bimando ozoba oui. Na bandela. Na zolo babu. Ndenga to fanjao. Muto otombola musapia zate ke na quartier yo kolel, na lupango bo futel, na école, milliers nyozu yo tambola e ko kutana na bantu ando ite. To fanda na bando, to lia na bando, na ba kokwa bando, na ba mama lek, na ba tata mwasu, oui ou non? Si ezaki kaka ke na mokili, nzamba cha ba principe te, tout le monde allait être sorcier. Il y a la sorcellerie partout. Mais dans la bantu mususu ata olesie lo kwa kindo e ko sala te, pourquoi puisque e trouver e lo na quantité. Jean 14, 29 à 30, rapidement. Évangile. Et maintenant, je vous ai dit ces choses avant qu'elles arrivent. Et maintenant, je vous ai dit ces choses avant qu'elles arrivent. Afin que, lorsqu'elles arriveront, vous croyiez. Je ne parlerai plus guère avec vous. Car le prince du monde vient. Il n'a rien en moi. Mais eloko na ye na kati na ngai ezate ata aye akosala ngai eloko te po nazana elembo na ye pa na ngate toko fanda na mukiloi toko kutana na satan toko kutana na bandoki soko na elembo na bango te ba usalo eloko te. Ça c'est Jésus. Soki mwana zana elembo na bango te akofanda na mwana ndoki ba moko tia kusisane mwana ndo zero osalate biloko yoka ko ba baby si mwana na lupango ba baby singa mwana na quartier ba baby singa mwana na famille papa mama bo mitale bino mibale bo tale pe famille na bino. Il doit y avoir quelque chose. Dieu il a fondé le monde sur des principes. Même ma belle aux hommes proverbe bazole bake mabele nzamba fonda nguli ko ba colonne mais colonne nde mema mabele so yango colonne ngo etelema likolo nini parce que colonne oy poeme mandako isi etelema likolo mabele oui ou non so bible bake mabele mukili nzamba fonda ko ba colonne so bango ba colonne na senango yango etelema likolo nini. Alors c'est comme pour dire que en réalité dans ba colonne simbi mabele te. Ça c'est un langage spirituel. Parce que si on regarde la géographie, on te dirait que la terre tourne autour du soleil. Bon, ce que la colonne attachée et qu'on tourne de Guinée. Bref, ça veut seulement dire que le monde est fondé sur des principes. Par exemple, enfant, obéissez à vos parents. Honore ton père et ta mère. Premier commandement avec promesse. Afin que tu sois heureux et que tu... C'est un principe de la vie. Ce n'est pas, c'est un principe.
tu veux être heureux, tu veux vivre longtemps. Voilà un principe. La vie, il y a des principes. Et une fois quelqu'un marche dans les principes, même liwo oy et ko soyete. Ndenga muna ba soda bo mona koy. Musala soda ezali sumute. Chrétien mwana na zamene kazala akoza la soda. Soda pe akosambeni. Soda pa ko mona nzambe, soda pa ko kende na loni. Soda ki soda pe kisami na Bible te. Mais tanelera ba soda bazokende na baptême et pas Jean-Baptiste. Anteni bayoke Jean-Baptiste azoteya, répentez-vous, le royaume des cieux est prêt, fuyez la colère à venir. Non, il faut fuir la colère à venir. Les ambas ont frappé, ils ont pu échapper. Anteni na minduki na bango bazoya pe na baptême. Les gens ont mis pembeni, chantani bango na bino pe ba soda, mais ils ont pu tout ça pour ça le but. Likambute boya na ko baptiser bino. Mais lero bokozonga koboto lelo kwa mutu te poza na teni ou bien uzana munduki. Contente-toi de ton sort. En d'autres termes, contente-toi de ton salaire. Si un militaire respecte le kwa mutu, asimba ka mwana abatute, mwasi abatute, azo se limite kaka na oy bafuta ke imate da akememe bitumba. Et le kwa mutu buki makazete osali boite. Okonuna okobima suki apembe okokende bitumbo kozonga bande kozoyote. Pourquoi? Parce que militaire abundaka même na lola. Dieu sait que pour qu'il y ait la stabilité dans un pays, il faut qu'il y ait l'armée. Parce que même Dieu au ciel il a une armée. Oui ou non? Dans l'armée il y a des militaires. Ce qui l'on a pas soldats tembe Satan a botola lolo. Mboke kozanga armée te. Alors mais mutu so continue armée à s'exposer non. Nzambe na ba principe ko batela ye azokende ko bundela mboka nzamba ko batela ye mais bato mona ka ke bitumba ko miko zonga na lokolo ndambu c'est ka ko tambula dans les principes te ezana bato ba ko tarme babunda ba bitumba ya moba babunda ya 80 jours babunda ya boyboy pe banuni azu pension atikala ko zo licence abimi pe bakataye lobo ote mais yo zoko tangu na bu mwana nyoso kaka bitumba ya liboso makolo mibaleke te mitala musala nyoso quand on marche dans les principes oko umen et peut-être que vous allez to beta mo on avance aucun commerce aucun zela ya mai elo kwa mutu eleka na marchandise na yo obengi mutu ale iseli ombongo ola isakate okokufa okotika mukini ndebilo ko bato bayeba kate okokufa nde bato omona akende ki nzela mai akomiko zoka na jare rouge akende kangola ke lukombongo ekomo akana kabinda bokende ozoye bazoye na mukongo tala makolo evimi tala lokolo evimi botu lende konabino nangola kende akende ki commerce o akende uyibe biloko abato akomiko zonga na tuberculose suki nyonso ya mutu elemba ezako zanga utosa ba principe ezako zanga use respecter Jésus doit bisa ba yekole na ye prince de ce monde mukolo mukili na nkolo nango azoya ata ye akobangisa ngane lo ote pe akosala ngaye lo ote po nyongo na ye tash moi eloko na ye epa na ngai ezate akoleka akobeta koleka tika nzamba pambo na ndako na yo soki na vie omeli eloko ya mutu toza na nyongo ya mutu te akobungisa yo comme il est écrit, ils vous feront la guerre mais ils ne vous vaincront pas. Bitumba oui mais ekomela yo te. Mais ce que bitumba meli mutu c'est qu'il y a eu quelque chose. Kola pambula mutumoko. Kola pambula mutumoko. Premier facteur, lorsque bana bazobotama dans une famille où il y a
soit les deux parents ou un des parents, azana semence d'office, vous êtes exposé. Binope. Beaucoup m'abandoki. C'est pourquoi solo na banda bandoki bien. Famille moko badaleka babande utambanzalem. Na livulu kuna. Koko ndazoya na mwana wana. Na bako ona mususu. Mama ya mwana wana. Donc koko kote ya ba mama ya mwana. Donc koko bana na ya basi na ya mibali. Asa le bango nyonso. Atkari na ba koko na ye. So parmi ba koko na ye moko amubali mwana 15 ans 16 ans. Atana kindo kya usakana te. Koko nde mutu atambula anaenda ba église, koko na ya mwasi. Akenda anaenda ba suki ba dingi basela mwana deliverance ya fanyira mwana na nini. Okay, ukumona ba CDC batuni mwana esili bazongi ndako. 2 jours après mwana zongeni. Batuni onda zongeni. Ozongi ndenge nini? Mwana koko alibitika nakenda kulukana deliverance, koko na bango kena Yesus. Tilere ba yepa nanga yao. Toto na mwana. Mwana badi otangela nga, to ke église bo, na zongela akaka. Na tu me papa, le na meki osonde na moi, na moni mwana esinga pasteur. Omoni. Bayana ngande bazo complète, bazo nyokola nga pam. Ndatika na zongela. Ba mitula kate. Na zongela andenge nini? Omoni koko na nga ya mwasyo. Yende suka banu délivrance. Il faut wele la kende na ngai. Kokenda kanangai eza apona zo deliverance te soki bazo sambela ngai ya fanya zo bisanga na butu kotika te misale o izaki toko toloka kana ye donc kolanda landa kana ba église eza po apambela ngai soko tiko ko yebe ataneta sirve ya ngai ye muto zongisa angana ndako me ko ngo lingi makambo ba église awo alobi ba yana nga bazolanda makambo ya koko eza azotrepo aveugle bango mutu asenga nga mama eza koko mutu alieki loko na nga te koko ale bana na ye nyonso atikeli na bakoko suka bangi koloka bakoko babana te babonga te kindo itina nini ozomona kaka mwana o atiki azongeli anobike baye kozangani susu na munoko ya mboka epana biso balobaka boyi eloko epesaka ngando bokasi eza mai ngando so aza libanda ya liziba ngando aza nyama elemba me akota na kati ya mai ndoko mona makasi ya ngando elingi koloba nini so omoni mwana aza tetu atiki azongeli seka aza na mai moko ebombaka ye ezana mukolo moko na se na ndakwana so balinga kubimisa mwana muke ndoko mwana sukume bozo tuna mwana ye okoloba yo uzonyu kole biso na ndako me oya zo kangele yewana nzoka ndeye mutu aloka kana ye na butozo mwana suko bimisi nga okoyebe suko bimisi na buto koyebe na moyi yo na peso kindoki okoloba ntoki suko batikali bangmbale na afini mwana miso utikate tonyonga bango bakusala pe eloko te biloko ane zana ba famille ebele même na ba église ndeko to fanja na ba frère musu bandoki yaza analanga ngana linga kindoki te na sepela ana bandoki te o ba to memo yo aka o mikolo bazo te mateni église mataki ndoki ngana muna ulanda na ngate lere te mwane usirende na okende nde bandoki pour que muto na misala wana ndeka nazo dévoiler ngo azamba na l'aise mais muto normal tozo dévoiler ba secret ya Satan ça peut même vous aider aussi comment combattre am okomona mateo na mapena nini oza mateni c'est quoi ça qui s'appelle tamobim o sorcellerie kaka kindoki na ligabilo kwa te ndoki okolingango mariage dans les mariages ce qui moko ya ba parents azana problème bana babeba deuxième point dans le mariage donc on avancer
Trop avancé. Deuxième facteur, dans le mariage, la séparation. Entre parenthèses, autre bengi, divorce. Papa na maman, bana bazami ke, batana na assez. Papa na maman bakabouane. Automatiquement, les enfants qui restent, atabatikali na papa, atabatikali na maman, spirituellement, la famille devient déséquilibrée et les enfants là n'ont plus de protection spirituellement. Ce qu'on évite. La Bible déclare une maison divisée contre elle-même ne peut pas subsister. Ça veut dire quoi? C'est pourquoi jeune ozomona azowelela kobana yoka toli yeba ozobana nani ozobana poni alingi ko yoka te libala mbang bana mibale. Ce n'est pas une bonne femme, elle doit partir. Mais ce n'est pas une bonne femme, mais il y a déjà des enfants. Quand elle va partir là, c'est pour que bano basuka na sor nini bakoberi sabanguna kindo. Ça sera encore une arme qu'on va tourner contre toi. Ce qu'on évite. Kola pambula mutumoko. Kola pambula mutumoko. Séparation ya ba parents. Spirituellement, le mariage, lorsqu'il y a papa, il y a maman, ils sont unis, ils sont ensemble. Il y a ce qu'on appelle couverture parentale. Et ça, qui finit coup. Où il finit abana. Les papa na maman pas ensemble. Et ça, la couverture spirituellement bana bazouak. L'anda matin, nous avons comprendre. Au comment même dans la famille. À part séparation ou divorce, rapidement, vous avez ajouté le décès de deux ou de l'un des parents. Liwaya, soit de papa moko, il y a papa, soit de maman, ou soit de bangumi balé. Bande, ba parents, tout le monde qui va l'éternel. Baboti, bakufaka. Même bisognon, soit toboti, à un certain moment, aux alatés. Mais, muboti, wakoko kufate, aux anano na bana bazamike. Bana mike, baza na besoin ya, basantre que papa na maman bazalaka. Ils vivent. Spirituellement, baza protégé. Mon pépé ya libande ko zo bangote. Amen. Alléluia. Alléluia. Soki otuni ba mikolo ya kala. Okomona soit papa soit maman baza bakufeli mwana. Soki bakufeli mwana ya bébé. Mwana mukia kufi. Okomona ba mikolo baze koya. Bazo vanjisa papa na mama babani otuna mwana kufindeleli. Bino mi pale normalement il faut boyeba liwa ya mwana. Mwana mukia ko kufa te. Soki papa na maman bazana likambo te. Bakose yote. Malaria ou pas, ce ne sont que des raisons. Oh, attends qu'il fait une forte malaria, c'était négligé. Bande kumutoko sayote. Batu ya maboma bazana bana na balabana. Bana ya bafazer bazolala. Na butu balala el bandwa. Ba fini ka ate. Ba sokola ate. Bazolala na zero. Na banyama libumu. Na bangungi bazoso butu moyo. Bazana malaria ba ufu. Oya yo nanda avant d'aller au sokoli au médecin moustique. Attends malaria, les temps comme na pédiatrie, les pédiatres qui peuvent méditer des maquillés. Tout ça ce ne sont que peut-être des raisons mais en réalité il y a quelque chose. Papa na maman, vous êtes unis, vous parlez un même langage. Beaucoup vous faites la vanité. C'est pour cela. Tu veux te marier aux hommes de moi si nini. Libale dali et loko moko et favoriser ma bêtise. Tout comme peut vous limiter ma bêtise. Surtout pour ne vie à ban. Ko souhaite takate. Mubali boboti na yeban. Ko souhaite ni wana yete. Tout n'a pas maman bazolanda ngai musuko bakozala
ba kufela mibali mobali tika yena bana ba ko yebiso que ce n'est pas une vie facile et ce sont des choses qu'on ne peut pas souhaiter pona nini bana o bazanga ka soit maman soit papa même ata ba ko le jour ya ko bana et comme a toujours des problèmes bana o papa na maman ba divorça na mabana et comme a problème d'ailleurs et dans la camp on a lobby nazo landela ngusemeno il y a une fille ici papa na maman ba divorcé yazana 5 ans mwana mwasi mama na bango zana ni mwana muke akepa bali mubali mususu azuye na 5 ans mwana wana azui mwasi na yena bebe na mwana 5 ans abokoli mwana ti mwana mwasi 6 université mwana mwasi siko yake akutani na mubali mbale linga bana yi lero mubali azoya siko po se présenter papa mubokoli papa mubali ya mama na bango alobi nazoyo depuis 5 ans na tikala omona ata aspirine ya mbume yete keo na batu papa na yo na libala na mona mutu te tout c'est moi mwasi pa alobi non mais notre pasteur il a prêché il a dit quand même mwana ya mutu babombaka te c'est vrai na yebaki ba parents na ngai te na kimukolo batata mwasi na ye basi baluka yete na nzela classe koza amwana na biso yo za makila na biso basi bafungula yeti asa yebi papa na bango ayepa tuni mama lobi no na landa kamate c'est vrai nde papa na yo waza papa mubokoli so famille ya papa muboti balobi mwana na biso avant bana biso photo zana papa yanda kwa lobi na bokola ye na mona mutu te mutu akozala te so mubali azoya ko bana akomi na katikati papa yanda kwa lobi nyet c'est moi libande pe balobi loba ozama ila na bisote ye abala mama na bino mabota yote ameka kozobilo ko na biso mais nani siko zo futa pokase mwana mwase komi na katikati ayeni ngalobi azoleng voici l'homme vous dites quoi mobali na ngai to banyina yekala to bundi na ye akomi na volonté bi mabala ngai biloko nyonso eza prêt papa yanda ko bloquer papa pe ya libanda a bloquer mama akomi na katikati akende pa ya mobali yanda papa na ngai limbisa yo uzotana nanga awo molo bali usufrira papa na saki wapi na mwana to binerval ngande mwana musala ya ngobokoni mais pour éviter tout ça pour ne pas arriver là qu'est-ce qu'il faut éviter le divorce si papa na bango wana apoya amamona mwana 50 nyonso elingake ya bana babonga na papa na bango na mama na bango ndeti na wapi batu yakala baleke batu alelo na mayeni nekulu ayepake na mabala ala makambo ezala ite mabala akala makambo ezala ite ya kosakana te d'abord bazaki na parole de Dieu te wo yata umoni liloba na Nzambe ekisaka mutu vous même atoza ba caractère makasime mais sans parole de Dieu bango bazaki ba o manimani mais ba gera makam ba kolisa bana lelo toza batu ba mama ya kalozo yo kawana bazaki basi lera zo bala lobike na bali na keili bana donc ça dit à keili bela. Je vais vous dire quelque chose, alléluia. Peut-être vous allez interpréter de n'importe comment. Je m'en fous de tout ça, mais je dois prêcher la parole dans son entièreté. Les autant de Bible. Nzambe musantu zambalon. Nzambe musantu zambalon. N'abito so comprendre. N'abito so comprendre. Mutuneti Rachel. Mutuneti Sarah. Mutuneti Leia. Moi si neti Rachel. Moi si neti Sarah. Moi si neti Leia.
ozana mobali ozobota te mwasi azoloba na mobali na ye zwa mwana na ngai ya mosala bota na ye bana pe mobali azolamuka na mbeto na butu azokota na chambre ya mwana mosala alali kuna 6 heures ya zongi akuti na chambre ya mwasi ya ndako alali ekomami na Bible Bible ba toute écriture est inspirée de Dieu, oui ou non? Toute écriture. So eloko ye komami na Bible. Par là, et que nzamba linga teke ba parabana ba so bana misal. Mais ekomami kwa nini? Loin de Dieu cette pensée là. Mais nzamba linga teke que mwasi, il faut dans le motema ya ko supporter. Ces femmes na pouvaient supporter même son mari azobi mana mwana musala. Mazo fanda libane zoko ba pe ba soanité. Mwasi alelo salam. Ayoka kaka ke lele uzole kama finioli suna mwana mwasi libale kufiti nakata tona kopi na mitunaka ba mama na bisu ya eglise ya lelo na ba mama na bisoyo ba mama bishop o bateya lesko ba koma kana passage wana ya Sara akabi agari bateya ka kundeke nini. C'est pour dire que mwasi il faut de la motema ya supporter mwasi ko se comporter le kola mobilité mwasi ko se galer na mobilité ozokuta mwasi ya libala soki téléphone ya mobile ezo sonner mwasi ko mal à l'aise ezanani nani na ndeka ya nani. C'est un appel tout court. Au moins libala soki libala ezaya nani wana eza libala te soki téléphone à moi c'est sonné mbali la zone petite qui t'appelle à 7 heures qui m'appelle à 7 heures lokole obalingai naza mwasi na yo il faut na pour ma famille ndeko nanga ko be si mon grand frère ya mwasi alinga benga leki na ye na azana sangu moko na famille il veut informer sa petite sœur il faut pone era ko benga ezana bato ba ko pone era ko benga mais famille no za famille na yo nyoso wana nini libale déjà ezana crise de confiance et vous vivez comme ça, vous vivez dans l'hypocrisie, vous faites semblant comme si vous êtes bien, comme si vous êtes ensemble. Vous n'êtes pas ensemble. Kindo ki kokota. Ata bo divorcate bozanda umoko. Bostoka mwana mo omiko ebisebino. Papa babisa angana butu. Okomituna ekoti ere nini. Bongo ere bozo swana. Bozo bunda tina makambo ba telephone oyo. Protection nzambe za opili kolwa bana. Nebite subozolana. Ngana linga koyebisa ba marié. Libale c'est aussi la confiance. Mubali ada na confiance na mwasi na ye. Mwasi pas na confiance na mubali na ye. Tolo banana même mwasi fasere kindumba. Akosala ngulere yo fanji na mesi. Mwasi akoda même na makangu na ye libanda. Ayibisi makangu aneke. Tu peux m'appeler toute la journée, limite 18 heures. Parce que 18 heures, le monsieur est à la maison. Yo boye ba. Na ba téléphone ya mikolo. Ba sololi, bakati a effacé appel. Ndele yo zo téléphone. Ba ni kotalele les appels effectués. Asa effacé gang. Soki mutu ye mo mifungule pa na yote, motema mutu sanduku. Au contraire, il faut faire bien. Na contrôle, rien ne m'échappe, frère. Au capitaine, moi na ya misatu ya yote. Soki mutu alinga sala mabe akosala mabe. Même bano toboko naka conscientiser mwana, ko beta, ko tumba mwana moto eza ko éduquer. Il faut avoir le temps de parler avec les enfants. Regarde la vie. Regarde ça. Quand tu fais ça, c'est toi-même qui te détruis toi-même. Si tu ne fais pas ça, regarde la vie. Tout le temps, quand on parle,
mutu ataza zoba enjulu zoba zo amayeli butu mobimba mwasaka ngi mobali na kingo manzaka nini non. Pourquoi numéro wana bipé après kati bipé kati soué bipé kati kasi vous me savez nini non il faut kaka pourquoi ce qu'on a moni ou abréger MD numéro 1 MD ningo pourquoi abréviation ya MD amen. La séparation, le divorce, le décès, les voyages prolongés, les voyages de plusieurs jours de Yamoko Yaba parents. Nda Isa. Papa kenda wap akenda Angola. Agenda depuis 2008. Papa ni mwana en Angola. Boteli na mama depuis 2008. Même ataba yo bakenda Los Angeles. Akozonga te. Akomi Yesu, je reviens bientôt. Papa s'assure que na Angola depuis akenda wana. Oyi pe avanji kotoyo. Amibatelika. Na moma wana Satan kota kana ba famille. Ce sont des choses qu'il faut éviter. Tu ne peux pas te marier kobota bana pour ne komela usikende usana ba suki yoke usana na chikapa mutazo kwa je na chikapa azo sala 5 ans na lokolela ba papa to kina bana lokolela il faut se rappeler na kina famille mo na lokolela mubali akende tembo na bandulu asali 10 ans atika mwana na yeye asuka na 2 mois mwana komina 10 ans mwana yeba apapate papa za na bandu ndo na temba kenda na camion suki bo bengi suko na zimbo na zanelo ote naye kusana nini nazozele mukolo na kuzonde naya est-ce que pour papa zonga na nda unaye il faut zo combien ba milliard mais suki peut okeye simbité il faut biboma vous savez on n'est pas marché mais tu rentres chez toi. Mais awo muto ko monja ke exil, ce n'est pas une bonne vie. So oza ozolandanga. Biloko wane favorize akindo. Fami wana tofanyi mwana moko ye kokota kindo. Amen. Na banza edana bande ko bazo se rappeler ni solo wana. Ka mwana moko mona David, mwebiti ka David. Kayeko sangana na mwana musu ya mwasi pe ya fami mo pe to tekina bangu bale mwana na bangu moko pardon mama na bangu asa kufa mama bana asa kufa ake ufela na ilebo ozo abilo bangu tout ça ezani bana 5 papa zo voyager kete mo zo tele 10 ans azo tika mwana mwaso mwana muke na bana 5 abota bangu pe balandana inane na ishasa lelo afandao agenda na familia mubali ti balembi babengani agende pana bango balembi babengani tubano bangu bay okota kindoki na kindo isikoy baye balanji na papa na temu babomi misala nyos pe bazolo ba bisonde to kangie unakoya pe waota kumonezela ishasa te koto mama te katanini babebis asala boy bakanginzela bamiko bakangi classe ya bande unabango na bango bamiko ozomono souffrance moi je me demande est-ce qu'il fallait pas pour voyager. C'est pour cela que je vais vous dire une chose. Mbongo edaka na Angola te, mbongo edaka na chikapate, edana batu ana ishasao kaka na ishaso zo monao kaka na zando zo monao kaka na liberté kaka na gambelo weza gambelo zo mono basomba mapango. Suko ya yo mbongo zo kanisekeza ake foke nzela mai soki na nzela mai osali 4 ans na bandu ndukuna okeko bana mwana chef kutimie bako misio na mkunzi ambo akuni mwasi na bana o akenda kampanya masango ampe oya kanani des frères comme ça à l'église il faut les chasser. C'est pour cela bana base
kolanda kaka kimbinga ya mobali te kolanda mobali po azana mwa mandefu moko papa na moustache papa kaka bangu na ngai zala sur cet homme nini pa yebi lokola musala na vie ya kelelo pa kote mbo asali a maîtriser vie. Il y a des paresseux, vous n'avez pas l'idée. Mi ban paresseux bazala. C'est-à-dire que na vie akobonga na yete. Pesa apena na souci wana te. Yosko mwana mwasi ya batu. Oyoka mati vi na yo lié na moto. Na bana yokobota. Na yo ya venir na sena moyo okondanango. Ndenga baninga badalere mumuni pe muninga lati mwali papa bien. Mubali asombele yoko lata ngute. Pone nini obali mutu moko oyo mutu na ye baluka na simu. Mi bali ya bongo bazala. Olingi obala masere tuna nzambe. Ba musuzo zomone lelo zana mbongo wana ya yete. Atuna na grand frère na ba. Nde mwa mikemika nozomone makasi. Me avande ye moko luka ya ye. Eko simba te. Edana batu mususu. Aza prédicateur. Kaka sima ya pasteur moko boy. Aza serviteur en makasi. Seulement sima ya mutu. Il est commerçant. Seulement parce qu'il travaille avec sa famille. Ndio mwana kenda kazonga. Suki botiki ye moko sala commerce akoko kango te. Okapati o adala commerçant ya Chine. Obalisie mwana na yo. Okabinde via mwana. Jour papa na bango kukufa nyosu par terre mwana banji ko souffrir. Ndio mwana kabana basi mususu. Mbali na ngaza serviteur na kalembe. Musala nzambe. Batu nyosu badamba seli na nzambe na kalembele. Nde lingi ko lobeke lobi na bango ko dala kana kalembele. Bongo juro ko dala kalembele mete. Sor na ye ko zala nini? Est-ce qu'il faut obana utindi kamwana na yo bala aterditer na kalembele kende. On dirait suka bali serviteur kalembele nde voiture makamachi banjimi ya deuxième baluko apesiye. Eh papa, ce que prière ko chiboye offrande à deuxième baluko ezayaye. Also kuna na panye pour éviter na kalembele ndenge sala. Ou bien groupe esambe na biro pasteur wana nde panye wana yaye po ndo kama chimwana opesi toko ko balobi tele mabayembi kanti le bana le mariage ozo bana nani et pour quelle suite ozo mona mobali tous les jours propre damu sumba zakabane mibali 4 na balata na bilamba ndo ozo mona unja ashanja kamingi soka ndelo anati ayaya na ibo anati awo telemake bazamu na ibo yo zo bateke da ba famille mususu e da ba famille mususu bana ya basi na ya mibali telemake bazamu na ibo meme na ba kecho balata na fiye lele mbala sikechi ayaya ya mubali ya mbali ba beti kechi alekile ya mwasi soka bibo le bantuka atate mwana mubali wana okamati mutu na mai na makele osopi omoni église ndende dada église zano kole ebale lele bazo kota na ebale kota na mayele meka lokolo plaso na kozinde to na kozinde soko lanjelo enge ya église ba musuba yenda ba église lelo zana na banda de asentele on église baba dio ya espérance de terre awanganya kurema kwa nanjima iteke fasule makoko tika likambo kurema fasule motike fatima pinira atayete donc yo bande okende kosala confiance chepa bwasilo
yo bande ko memangai po sa mwana muke po yo sa mwana muke po yo sa mwana muke po sa minere po voiture ma yo ko mamutu po yo sa minere bayembi cantique s'il vous plaît le mariage chacun doit être responsable de tout acte qu'il pose. En tout cas, pasteur, papa, il faut bien un serviteur tel. Ada jinya au serviteur na yote. Atete papa. Zela kana lo makambo ango. Na yo moko kumone ke ada jinya au salata pembe na yote. Faut benga na yepenza papa. Mupaka. Umunika bato bazo fingisa bino bangwana papa. Bangu mama pe. Asali. Nous avons des sœurs qui ont une intercession. Serviteur pas en intercession. Intercesseur, c'est qui est prouvé. Matang, c'est qui n'a pas kota. Donc, côté ba matetewan. Nde ba yokanaki. Fallait pas que kota la muninga na matang na pok. Ba musuku ba siba genda. Sœur na frère ba fanda à côté moko. Sœur lobi papa sokolingo kende obenga ngai. To rejoindre baninga na matang. Nde ba benga ba matina taxi bis. Ba komina sous région. Oyebi sous région. So yebite etalingate. Oh, so talanga na sous région yebite. Ngana bando omona pass nyo ya. Bon, na lobika sous région. Ba kitina sous région. Sere na frère babanju ben. Sko talaka sere adanji frère oh ngana ka kutambula na butu na banga ka simba ngana loboko. Nani abanji se. Frère pe akangise na loboko bazo tambula. Ngana banga ba 29. Sole bazo kende wana sere mutu azobeteli solo. Mena ebandeli ala isiteke ye mutu asenga frère simba ye. Après suki frère suka cheki elinza anakati ya loboko. Sere le elinza frère omoni ono komuchanga linza au lokolo yo tumolingai okotika ngai te ifo si saka nyosti na suka. Landa li solo ko daga boy. Nyoso tina suka kana balabala wana basambrase lero basis kana basa bakende kimusikate basambrase kaka esili après bakema tanga bateli mutu amatanga esili bazongenda lobi nango sikoyi sera zo sote mutu aliboso na biro na ngai na benga na serviteur wana azajija ozala serviteur te azo fingisa ombo voici l'homme quand vraiment papa il m'a embrassé papa tu te rends compte il m'a embrassé un homme de membre na le vraiment il t'a embrassé mais lui aussi comment il pouvait t'embrasser benga yo tu as son numéro et papa jamais ngana zui la formule alors frère Zawak papa nazali bana yakao frère coach bonjour papa bonjour atelise frère est à l'aise fan na bisere lobo makambo bande olo ote papa na bande ko ebisoka kapo etamboli ya ba frère l'église moyete makambo frère asra ngalo na mu frère lebi c'est
makambo oyo pasteur yangwana. C'est vrai. Ah papa, frère de famille nassé. Papa nangai. Ah voici le papa n'a pas vérité. N'a le vérité. Papa, c'est le mouton ebisingai. Suki na matanga na bengai. Na bengiye. Oh yako zwangai. Nakene zuye pana bango. Tomati taxi bis. Toki taboyo, il faut na simbe na loboko. Ye abanga. Papa na simbi na loboko tozo kende papa nangai. Ya ngai kosituka kaka o munu ochenga linza na loboko. Ba usutu moni ngai. Okotika ngati foko kende na ngutina su. Papa leta na tona sana. C'est de siminga na nzoto. Papa voici le ezape nzoto papa. Nel pas siminga. Papa tala na za jeune papa nangai. Ngai pe bon. Papa te limbisa ngai na même maki pe. Mais après toi on s'est ressaisi papa. Mais na nzeli kambwa ne sina entre biso mibale. C'est de je yebisa yo papa. Na tunise ezaki bongo. Bongo papa atana loba ike mo otumoli ngai osete nazo. Ya sa homme de Dieu. Bo ya ko kumikanga te. Ifala landa ngai. Na yebisie OK. En tout cas merci na moni oza mwana na Nzambe solo penza. Yo za na souci crainte de Dieu dans l'église vraiment félicitations pour le rapport mais comme moi j'aime la rigueur nazo préférer na bengana yo frère Atika o papa na ndenge nini na bo za mwana mwasi moko mabe ozo kende ko séduire ba serviteur ngolo ba ke siri sanyo soute na su te papa soki bongo papa to zaka bana na yo zaka bana na papa ngane ko le papa bengana yete zaka po sambele biso na tuni siko pona ko bengana yo boza bana na ngai soki na bengana amoni boza ntoki au su banjango fosti zangutina su ngala uka amuto tumola ngate lo so tumola ngakusili zangutina su yoka abatu batumola yote yo na yo ange Zambe kuti nalola satana tumola yeka yo mutu amukili. Mariage okobana nani okokoya na famille nini tosambeli na kombo na Jésus. Yesu tele badiko na yo orienté physique. Okoya na beba te okoya pièce à satana. Abana kokite